Hallo bambote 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 bandeko na nga nyonso oyo bolandaka kanal na bino ya Mimi Selunga TV apesi bino balosako apesi bino bambote ebele. Nzambe alola amona bino, Nzambe alola azala na bino esika bokolanda video na nga. Oyo nano asabona te, pardon, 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 s'abonner, s'abonner, s'abonner na canal ya mwana bato ya Nzambe Mimi Selunga Mida, hein? Mimi Selunga TV, donc s'abonner. Awa nde masolo ya kitoko, masolo ya bana na Nzambe, esika vraiment oyo tozozwa mpe mwa un plus mpona bafamille na biso, mpona bamabota na biso, mpona ndenge ya koyeba nde mokili ezotambola na mbilinga mbilinga. Napesi bino nyonso bambote oyo bokolanda kanal na nga, hein? Nzambe alola mona bino lati mobimba, bambote ebele. Ya liboso mpe napesi nano Nzambe na nga merci ndenge apesi nga pema, akomisi nga na mokolo ya lelo oyo. Mingi tobotama na bango bakomaka mokolo oyo te, bakomi yango vraiment te, bakufi na bomwana. Naza na bacamarade mosusu na donc bakufa na ba âge ya mikie. To nga naboti, nabali, naza na bana, bana Nzambe azobatela, bazokola. Antuka mpo na nini te nalobaki Nzambe wana merci, merci, merci na Nzambe wana. Fo napesa Nzambe wana merci mpo ye aza likolo na nyonso. À part Nzambe, mosusu azali te. Donc nkombo eleki Yesu eza te. Nkombo kitoko, nkombo na Nzambe, nkombo na esengo yango. Na esengo nyonso napesi Papa Nzambe ba merci, merci, merci mpenza. Yemei ya bayemei, Nzambe oyo akotelaka Mida, Nzambe ya tikotak, Mpo yanga awumelaka te, aza Nzambe ya mbangu mbangu. Soki nabeleli ye, ayaka, ayanolaka nga. Napesi Nzambe na nga merci beaucoup na ndenge azopesa nga lisusu bambula, na ndenge azopesa nga mikolo oyo na se ya ntango. Ngai moto pamba, ngai nani, ngai nani? Naza motu te, naza motu pamba liboso na Nzambe, me azopesa nga grâce oyo mingi bazangi. Napesi latim bambote, napesi bamama na bapapa ya latim mobimba bambote. Boyamba yango na esengo nyonso mpo nayebi ke boza na nsima wana bozo kotala Mama Mimi Selunga TV. Napesi mobali na nga bambote, bambote, bambote. E nasali erreur, Nzambe fale ye nde soki Nzambe apres nde papa ya bana, mpo ye nde motema ya Mida, eh, wana totali papa Sami Selunga, Selunga de moi, mobali na nga oyo nalingaka makasi, papa ya bana mpenza, donc papa na bino kwa, eh, ntango bobenga nga mama, ye mpe mbala moko mbala moko, mpo balobi mobali ya mama azali papa. Boyamba, papa na bino Sami Selunga. Oyo ayebi ete naza na quelques video mpe oyo tosala na papa na bana, donc napesi ye balosako. Nzambe alola mona ye, Nzambe alola azala na ye mpenza elongo na bana na biso. Wana lisusu napesi bayaya na nga nyonso bambote, baviviane, bamama Viviane Amazon, bamama Kiika, bamama Gisela, bamama Mashlove, bayaya na nga batatiana, baya Bondo Sofia, bango nyonso, baya Mifi Natali, baya Clarisse, donc baza tellement ebele. Famille eza vraiment monene monene. Napesi bamama na ngai nyonso bambote, bamama kulutu, bamama leki, batata basi, donc toza tellement ebele. Soki na bino nanda kotanga bakombo, bakozala vraiment ebele, me bozala na mwa patience. Elekelaka nango kaka boye mpo motu aza moto ya bato. Donc soki oza moto ya bato, okozalaka na oyo ya yo obanda kopesa bambote malgré, malgré, malgré bamisusu baza bato ya mbeya mbeya, mbilinga mbilinga. Se ekota oyo bakovote, oyo bakovote, oyo mpe bakovote yo te, etali bango. Me Mida aza moto ya bato, apesi bino vraiment bambote, boyamba yango na esengo nyonso. Wana nalingi nakota na sujet na ngai ya lelo, Mimi Selunga TV ayeli bino vraiment sujet moko kitoko. Sujet nayeli bino eza nini bandeko na nga? Toyokaka kaka hypocrisie, hypocrisie. Bateya teya yango, balobela lobela yango na bible pe ezali, mais lelo bozoyoka sikoyo mateya na sens ya hypocrisie na canal ya Mimi Selunga TV alingi aloba na bino ba hypocrite Ndenge nini bazalaka, ndenge nini okozala soki oza na hypocrite moko, comment okoki kozala na hypocrite, comment okoki koyeba ke moto wana aza mpenza hypocrite. Hypocrite aza moto mabe. Hypocrisie eza eloko mabe oyo ezoboma. Ti lelo tozomona mokili eza kokende na kokufa mpo na ba hypocrite. Bato baza tellement ba hypocrite makasi, yango nde bato bazobebisaka mokili. Mokili ya Nzambe ezali na kokende na kokufa. Wana eza maloba na ngai te. Hypocrite aza mutu mabe makasi. Ba hypocrite baza bato oyo bazoboma mokili, bazoboma bato. Ba hypocrite baza bato oyo bazoboma, akoboma yo vraiment se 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 azolia yo, baza lokola ba mpuku. Ngai yango nalingaka puku te parce que puku na ba Afrique tomona pena puku azokoswa mutu vraiment azofula, oko comprendre kaka na tongo aswiswi mutu makolo, alongoli longoli mutu ba mposo. Donc ba hypocrisie pe baza comme ça, oza na ye oyebaka te ke alingaka na ye yo te. Oyebi te ke alingaka na yo te, surtout soki oza na discernement te, surtout soki oza no na molimo na Nzambe te. Yo ozomona kaka ke mutu, ozomona kaka moninga na nga, ozomona kaka ye alela nga, ozomona ye kaka tozalaka bien, mais oyebi te mutu wana est-ce que alingako na bolingo ya solo to na bolingo ya lokuta. Parce que ba bolingo ya lokuta ekoma tellement ebele, bato baza ba hypocrite makasi na vie. Faut tolingaka kosengaka nanu Nzambe Saint Esprit alakisa biso banani oyo tozozala na bango, bato nini oyo tozotia na banzela na biso, oyo tozokotisa na bandako. Parce que hypocrite abongwanaka te. Hypocrite akoboma yo. Hypocrite, tozala mosika ya ba hypocrite. Soki omoni pena moto wana aza na molimo ya hypocrisie, soki odetecte ye nanu te, ok, mais sengaka na Nzambe, Nzambe alakisa yo bato nyonso bayaka na chemin na yo, bato nyonso bazoya liboso na yo baza banani. Boyebi ka mama Mimi Selunga TV eloba nango mama HM diaconese, ye nde azobenga nga mama diaconese. En tout cas, nayambi yango na esengo nyonso. Naza vraiment diaconese ya Nkolo. Donc mutu apesa nga titre, apesa nga titre te, naza diaconese. Wana eza ba prophetie, eza vraiment bongo. Kutu pe na koleka ki diaconese, nazali vraiment soki pasteur pro, soki pe prophète, mama prophétesse. Donc wana nyonso ekoya parce que naza moponami na Nkolo. Balobi beta tolo na eloko oza nango, beta tolo na eloko oyo ozali, oyo osalaka malamu lakisa, oyo pe ozali. Soki naza moyibi nakobombama, soki naza ndoki nakobombama, mais naza ndoki te, na moyibi te, naza mwana bato ya Nzambe, nasalaka, nayebi Nzambe na motema na nga, nasalelaka Nzambe na motema, nakobomba te identité na nga, nayoka yango soni nde bato mosusu bazalaka. Oteyi maloba na Nzambe, ozoloba ke naa na nga mosali na, naa na nga mosali na Nzambe te, hein? Naza na nga mama pasteur te. Non, warum nicht? Mpo na nini te? Bolimbisa kutu, mpo na nini te? Kozala mosali na Nzambe eza eloko kitoko. Mosali na Nzambe elingi koloba te kaka oke na eglise obandi koteya oza pasteur bati non. Kaka ndenge ozosalela Nzambe no na bosolo, kaka ndenge ozosalela Nzambe na yo na bokebi, kaka ndenge ozobanga masumu, oza mosali na Nzambe. Na mokili mutu azobanga Nzambe, mutu alingi Nzambe aza mosali na Nzambe. Biso batu to, tomonaka ke mosali na Nzambe fo bazwa kaka titre batie yo yango wana nde olobi ke naza soki nani. Non, soki ozobanga Nzambe na ndenge ya solo, bandeko oyo boyokaka soni soki babengi yo mama diaconesse, soki babengi yo mama pasteur, babengi yo mama prophetesse, mama soki nani yo eh te na, non ndima ngo amen. Eh nga pena ba kombo nionso oyo batu bakopesaka ngai eza ke mutu tango abengi nga mama diaconesse amoni eloko moko kati na nga yango esali ke mutu abenga nga diaconesse parce que diaconesse soki omelaka oyo oza no mutu ya mobulu mobulu mutu akopesa yo kaka kombo oyo ye azomonela ndenge oza donc tango mutu akopesa yo kombo ya diaconesse obe mutu akobenga yo kombo ya mama prophète obe mama pasteur Faut yamba yango parce que amoni quelque chose kati na yo. Wana ezali nango kaka entre parenthèses nde kaka ezalaka nango na masolo tosololaka tozozwa pe mwa mike mike ezokota ezosala c'est bon. Donc lelo thème na biso kaka ndenge nazoloba eza sur hypocrisie. Tokeba na ba hypocrites. Hypocrite aza mutu akoboma yo, yo ozoyeba te ke azoboma yo. Tokeba vraiment na batu wana. Yango biso mingi batu toza batu ya ba sentiment, toza nao na sentiment, nayebi te mutu akokufa à travers ya kozala ka mutu ya ba sentiment ya mokili oyo. Ozo comprendre yango bien ke mutu wana alingi yo te. Ozo comprendre yango bien ke mutu atalaka nga mabe. Ozo comprendre yango bien ke mutu oyo pena na nga ezo simba te mais yo ozo forcer. Wana nde yango biloko maman Mimi Selunga TV alingi koya koloba na biso totika ko forcer nature. Tango omoni mutu wana ezo simba te, ezo simba te. Na mokili balobi tozali kaka mokili totambolaka na deux esprits. Esprit ya Nzambe na esprit ya Satan. Soki mutu yo oza oza sur que oza mwana nzambe sikoyo mutu mobo azoya kobundisa yo mutu mobo azoya kolingo te azosepela no te yo oloba mutu wana aza mutu ya ngambo nini hmm? loba yo moko oyeba ke oza na kindoki obe oza ndoki obe oza mutu mobo oza na baesprit no mabe obi ke non ntango mosusu ye aza na moto ya nzambe Nga nde azo linga nga te parce que na miyebi oyo naza. Mais nga ndeti na betaka se te, na betaka tolo nga Mimi Selunga TV naza mwana Nzambe original. Na mibengaka penza na fière nionso po oyo naza na koloba oyo naza. Oyo naza te na koloba pe te ke nazali. Na mibengaka mwana Nzambe original. Nayebi kindoki te, nayebi kosala mutu mabe te. Donc naza mwana Nzambe na kati ya bana Nzambe, mutu na mutu beta tolo na nani oyo oza, soki oza ndoki beta tolo na kindoki na yo. Soki oza mwana Nzambe ya solo beta pe tolo ke naza mwana Nzambe. Tokoyokela ki mwana Nzambe soni te. Tango ozoyoka soni koza mwana Nzambe okoka ko accepter te, bapesi yo ba kombo etake oyo ezolakisa mwana Nzambe ozokoka kondima yango te, ozoba te eh nga na omiyebi nanu oza te. Nga na miyebi oyo naza donc ba kombo batu nionso bakobenga nga oyo eza ezo ezo detecte ke naza mwana Nzambe naza wana na, na donc na nakondima ngo penza na makasi nionso je suis là. Naza vraiment wana oyo batu bako detecte po soki obengi nga moyibi nakoloba non nakoboya yango naa moyibi te obengi nga ndumba nayebi kindumba te nakoloba pe non naza ndumba te okobenga nga ndumba pwani nasalelaki kindumba wapi nayibaki esika nini tokokende mosika mais soki obengi ngai mama prophetesse po omoni quelque chose kati na nga obengi nga nde mama na biso hm abenga nga mikolo oyo mama diaconesse mpo mama hm acomprendre eloko moko kati na nga sikoyo yo mwana nzambe okoboya yango mpo na nini non tokoboyaka bakombo wana te ya kitoko mpo soki omiyebi oyebi nani yo ozali donk bandeko toke na makomi na biso tokotala na Nionso nga nalobaka nazwa eza na bible parce que toza bana nzambe nionso to vivre na mokili oyo nionso tozo vivre na mokili eza na kati na bible bible elobi na tango ya suka tokoyeba nani aza nani meme moto amibombi ndenge nini ndeti ka teme na nga nde naolobela lelo mpo na ba hypocrite meme omibombi no ndenge nini nzambe akolakisa nani yo oza. Soki oza na misisa ya hypocrisie, Nzambe akobimisa yango, ekomonana na miso ya bato ke oza hypocrite. Toke na makomi na biso, soki totali na Matthieu 5, Pardon, toke na Matthieu 7 verset 5. Ezoloba na biso ba hypocrite, avant olongola poti oyo eza na miso ya moninga, longola nanu oyo eza na miso na yo. Wana pe eza moko ya hypocrisie. Hypocrisie oyo eza na batu. Toza tellement ba hypocrite. Yo olingi olakisa moninga eloko oyo yo moko oza te. Eza hypocrisie. Lisu na nga ekozala na eloko na kati ya yo eza kabaka ta ekota vraiment soki nzete. Mais ozoya ozolinga olongola mwa nzete moke eza na misu na nga. Hey, tala mama Mimi oza na eloko na lisu, oza na eloko na lisu, mais yo moko oza nango ya kabaka ta. Oza nango ya monene. Bandeko, ozoya koloba pa mama Mimi, mama Mimi longola elo wana eza hypocrisie. Bible moto elobi yango na Matthieu na kozongela 7 verset 5 elobi na biso bongo. Tokotanga yango mpo boloba te ke mama Mimi ntango mosusu nazokosa. Tokotanga yango yango oyo moto ya lokuta, longola liboso nzete oyo ezali na lisu na yo, bongo okomona malamu mpo na kolongola mwa lititi. Bible ebengi yango lititi, hein? Bongo okomona oyo mwa lititi oyo ezali na liso ya ndeko na yo. Ah, Bible, Bible, Bible. Eza Bible. Omoni ba hypocrite baza bato moko bamibombaka makasi, akobombama, abombami vraiment, azwi nyonso ya ye, abombi, akomi koya kotia yango epai na yo. Hypocrite aza bongo. Po comprendre ba hypocrite eza facile makasi. Pardon, akoya komeka yo, akoya koyebisa yo ke eh mama, meme olati kitoko, obi olati no mpe kitoko te, obi osali ka eloko moko boye ya bien, obi mpe ya bien te, aye koyebisa yo eh mama kitoko, nasepeli vraiment. Ko, a, kosepela wana ye azoba osepeli lokuta. Aoloba ngo na sens inverse, sens mosusu. Na motema ne eza makambo mosusu, na elongi azoya koloba makambo mosusu ke mama nasepeli eh, olati kitoko, obimi kitoko. Mais na kati ya motema aza na kanda. Kaka ndenge amoni yo epesi ye kanda, epesi ye kanda mais po yo comprendre ye te, o comprendre lolenge na ye te, akoya koyebisa yo ke obimi kitoko, oza kitoko, osalaka eloko kitoko. Yo pe mutu oza na discernement te olobi eh ye kutu azalaka bien soki na lati obe soki na bongami pena kitoko obe soki nasali eloko ya boye obe ntango nazwaki eloko moko boye nazwaki permis obe ntango nazwaki nazwaki na klasi obe donc ye pena ayaka kosepelaka na nga. Yo okanisi mutu nyonso ayaka kosepelaka na yo, mutu nyonso ayaka kobetela ko porte aye kosepela na yo nde aza mutu malamu? Batu baleki biso na mayele bazali batu oyo baza vraiment donc atanga vraiment atanga hypocrisie baza bandeko baza makasi bato oyo baleki biso na mayele mabe yo omona koya na mayele no mobo ya bonzambe mais oyo aleki yo na mayele mabe aza. Donc batu ebele baleki batu na mayele mabe nazoyebisa bino soki tokozala na discernement te soki tokozala na saint esprit te tokoyeba ko detecter batu wana te akoyela yo bolie bomeli mais aosepela na yo te akumbisi yo pe sikoyo biso batu na ba sentiment tozalaka na yango oloba nini ke eh kutu mutu andima tango nalataki boye obe tango nasalaki boye ye kutu atalaki nga kaka boye aloba ye na nga te tango mosusu alobi ne na yo te Aza nde kutu bien alingi yo mais oyo ayaka kominzodisa ndenge na kikongo balobaka kinzodisa eh kitoko eh eloko ya litoyi no kitoko eh olati kitoko ma cherie oui misusu ya bien misusu pe ewutaka na kati ya motema. Nakobeta tolo te. Misusu eutaka na kati ya motema soki alobi pena ke mama etel eh nasepeli na eloko no oui asepeli nango tolobi te ke totia batu nionso na saki moko non mutu nionso aza na saki moko te eza na batu mosusu pena soki alobi na yo na sincerite nionso vraiment Yamba yango eza mais pona koyeba faut kosambela faut kosenga saint esprit po mokili eza na batu moko ba falso baza telema ebele batu ba, ba, ya vrai baza batikali mukie batu ya mabe bakomi ebele akokosa yo yo mpe ozokangama na ye ntango mosusu ozotika moto ya malamu ozokekangama na moto ya mabe Ozo ke kangama na moto ya mabe. Ba hypocrite bazalaka bongo. Akobanda kokosela muninga makambo. Oyo ye asalaka, akobanda koya kokosela nde muninga que kutu eh, omoni eh, asalaki boye, asalaki boye. Surtout soki omoni mutu oye na milieu sika. Mutu wana azua na deja ba problème na mutu na ye na mutu moko boye yo bokutani kala te boyebani kala te akomi koya kotaliso mabe ya mutu wana po yo kangana na ye te aza hypocrite keba na mutu wana po balobi ko juge mutu na musika eza mabe linga o approche mutu oyeba yo moko mutu wana aza akoka mungwa akoka sukali ou akoka mungwa te ou akoka sukali te Comment expliquer nga na nameki mutu te, nayebi mutu te, mutu songolo po tozokangana oya koloba na nga ke omoni intel wana aza kutu boye keba na ye. Yo pe mutu oza na discernement te, yo pe mutu oza na molimo na Nzambe te, ozui maloba nanu omeki ngai te, oyebi te naza ndenge nini mbala moko okangeli nga kanda, okomi na ba problème oyo etali yo te, oyo yo oyebi na yo te, okoti yango po nini mutu oyo aza coach oyo azo coache yo aza tellement hypocrite makasi azui makambo na ye alambi yango epayi ya muninga yo pe mutu ozanga saint esprit olobi ke oui ye penza aza mabe non bandeko totika biloko wana Totika biloko wana ba ndeko, linga omeka mutu yo moko. Soki oza na mutu moko aza pene na yo hypocrite oyo nga nazo loba ba hypocrite. Soki omoni mutu kaka ayinisisaka yinisisaka yo batu, ayeba makambo ya batu nionso, yo kaka mutu batu kaka bazalaka kaka mabe, ye mutu malamu mais soki otali boye ye moko faux mutu. Sango ekenda kaka ye kaka ye kaka ye mais andimaka pe mabe na ye te kaka ayebi ke ye tellement aza na ye makasi na na hypocrisie akoya kokosa kosa yo oyo ye asala akomi kobalusela yango baninga ba hypocrite baza makasi na kobalusela baninga makambo hypocrite abandaka liboso ye moto akobanda yo na mabe Abandi yo akotumbola yo hypocrite akotumbola yo yo soki olobi kaka olanda batu oyo bayebaki te ke ye mutu abandaki ba, ba, bamoni yo eza lokola mutu abandaka moninga mbata mutu abeti yo ma bato bamoni te afandi na ye kimia lokola asali eloko te ba hypocrite baza bongo afandi kimia me ye mutu atatoli yo mbata ma Yo siko tango omoni eh, abeti nga mbata ozongisi ma ale bato balobi eh, mama mimi moto abandaki eh, mimi selunga aza mabe abeti moninga mbata me ntango oyo abetaki yo moto abandaki abetaki moto ya liboso bato bamonaki te batiaki ka te bato batiaki ka te Manu evangeliste eh man Dani de moi oyebi ya na nga ba mbote ebele hmm? Donc bato mingi baza ye abeti yo mbata asali yo mabe abandi yo na mabe Batu batiaki cas te. Yo soki ozongiseli ye mabe, ozongiseli ye mbata oyo abetaki yo, batu bagangi eeee mama intel aza mabe, mama intel ye mutu abetaki penza abandi muni abeti muninga mbata. Yo tango oloba non nga nazongisaki parce que ye mutu abetaki nga, batu baloba te biso tomonaki esika ye abetaki yo te, yo nde mutu obeti muninga. Bozomona eh ba ndeko. Hypocrite aza bongo akolukela yo makambu afandi kimia azotala sikoyo reaction na yo tango yo ko reagir kaka après Agangi e kutu botala makambo asali nga, botala kutu nga nafandaki na nga, ye aye komenase nga, me ye moto abandaki. Nga se na detecta bato ya bongo, nayeba deja bato ya bongo, ba hypocrite, nazwa bango natia bango mosika. Eh, nakokota nzela Nzambe na, na ba hypocrite te. Seme nazala na nga nga moko ke nazala na hypocrite. Hypocrite aza mutu mabe, hypocrite akoboma yo. Akoboma yo bandeko. Oyo nazoyebisa bino eza vrai. Hypocrite akoboma yo. Bible elobi yango tokeba. Bible elobi yango tokeba na Luc 12 1 eyebisi biso mpe lisusu tokeba na levure ya ba pharisiens. Tokeba na levure ya ba pharisiens. Omoni levure, bato mingi na ba eglise mingi baliaka ba, ba communion na ba mapa ya levure te parce que ebengamaka eza, eza faux. Parce que fallait evi fallait faut eza su na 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 na, na tua te eza su naturel te eloko batie levure po totala kaka okosala de kopo de kopo ya farine otie yango wana obeti yango mpena mpo osala mikate soki osali yango otie levure te mikate ekovimba te Bomoni bandeko, mikate ekovimba te. Okoka pe kosala mikate te. Donc elingi koloba levure eza eloko moko epesaka impression moko boye oyo eloko wana eza te. Donc tango otie yango na kati yango ematisi eh, farine Yango ematisi e duplique yango lisusu ezalaki mukie yango ematisi volume ekomi ebele yango na bible eyebisi biso na, na Luc 12 1 eyebisi biso bongo tokeba na farine na, na, na levure ya ba pharisien totangi yango wapi yango 12 1 yeah. Yango oyo na ntango wana bato nkol, konto, bato, eh, lingala mpe bato nkoto na nkoto baye kosangana bango bamosusu bazalaki konyata makolo ya baninga. Yesu abandi koloba, a, koloba liboso ya bayekoli na ye, Bokeba na kisi ya mapa ya Bafarize, ya Bafarize. Elingi koloba, bokeba na lokuta na bango. Bomoni yango? Tokeba na lokuta ya, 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 ya levure. Levure eza lokuta. Parce que otie levure evimbisi. Eza pe lokola ba hypocrite. Ye akosala likambo après akoseli muninga ke ye mutu abandaki nga. Ye mutu abandaki ngai, nga nafandaki na nga. Donc baza ba faux. Ba hypocrite baza ba faux batu ba faux alingi yo te azokosa ke alingi yo yo pe na kozanga boyebi na kozanga bososoli tango mosusu mutu oyo ozoyina ye nde mutu malamu mais lokola yo olandi levure evimbi olobi te Awe oyo ezo vimba te oyo pati oyo eza kitoko te ok original yango wana yo ozo tika original yango wana oyo evimbi te yo ke landa oyo evimbi oyo ba, oyo evimbi te batie levure te yango nde eza original eza pe na bato ebele lelo toomona mutu malamu otiki mutu malamu okimi mutu malamu ozolanda mutu mabe oyo azokosa yo Oyo azo azo kokoselo makambo na kombo ya batu yo okangami na ye olobi ke ye nde mutu malamu po soki bofandi bofandaka na lisanga bobandi kobeta ba kombo ya baninga bobandi ko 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 kozua ba kombo ya baninga bobandi ko donc kososola mais tango okokoma na eglise yo mutu malamu yo mama prophetesse yo mama soki nani mama diaconesse mama soki nani papa soki nani non bandeko Totika biloko wana. Totika biloko wana ba hypocrite. Hypocrisie eza mabe. Linga muninga na yo lokola yo omilingaka. Soki lelo bato bakomi komona tobanda kokosa, c'est mieux bato baponi lokuta na esika ya solo. Mais ngai makomi oyo ngai natangaka, soki yango mpe baninga mosusu batangaka, Bible elobi na biso bongo te. Bible elakisi biso, Bible elakisi biso toloba, tozala bosolo, mpe Bible ezo condamner hypocrisie. Hypocrisie eza mabe, eza kindoki, eza moko ya kindoki. Mutu soki aza hypocrite aza ndoki, meme apumbwaka te. Kindoki eza kaka mutu azo abimisi maseke te azopumbwa, non. Hypocrisie, olingi nga te, ozoya kokosa na miso ya bato ke olingi nga, ozolela voir meme na miso ya bato, bato bamona po ngai naza hypocrite te. Mutu mosusu ye aza hypocrite te, alakisaka ndeti nga Mimi Selunga TV naza hypocrite te. Soki nalingi yo nalingi yo, soki pe na baye yo na baye yo, nakolakisa yo koye o comprendre ke abaya nga. Naloba na yina mutu te, nayebi nde ba yina mutu te, na yinaka mutu te. Koyina na kobaye eza deux choses differents. To bana Nzambe tokoki koyina bato te. Linga mutu mais mutu oyo se asali yo mabe tia ye pena mopanzi. Eh eza bongo bible mutu ezoloba na biso tokeba na lokuta ya ba pharisien, tokeba na levure. Eza na mutu mosusu asala yo deja mabe, azoya susu approche yo ntango mosusu mabe wana Nzambe abikisaki yo, ye sikoyo azoya po approche yo po aboma yo. Sikoyo yo lokola oza na discernement te na ba conseiller, oyoki soni mingi bakufi na se ya hypocrisie. Eh mingi bakufi na se ya hypocrisie po aza hypocrite, alobi ke ah bato tala kaka bateyi ngai mingi balobi boye. Non, bolingo to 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 tiaka ba biloko, to confondaka ba biloko te. Bolingo eza eloko mosusu, hypocrisie pe eza eloko mosusu. Soki omoni mutu wana alingi yo te, tia ye mopanzi, kosala na ennemi te, mais zala na ye nde mopanzi, tia ye nde mwa mwa à côté pa parce que oyebi te mutu mosusu akoya kokosa yo na ba pardon, akosi yo ba faux pardon. Pardon eza moko ezalaka vrai moko, mais soki ekomi ba pardon ebele eza sous pardon ya vrai te. Ba pardon ebele ebele na eloko moko etikala sous pardon ya malamu te. Bandeko tokeba. Pardon oyo sincère ezalaka pardon moko, mbala moko mpe eloko esili, bozongi bien. Wana moto omona ke me bozwa na ye ba problème, aza pena moto oyo aye na sincérité. Mais soki ekomi ba pardon ebele kaka na eloko moko, non, ezokota te. Pardon wana eza na esika te. Donc tokanisaka te soki yo oza ozwaka bato na motema ke motu wana mpe yo mpe azozwa yo mpe na motema, non. Yango bato bazokufa kozanga koyeba. Mwana Nzambe balobi fo tozala prudent. Ntango mosusu na baeglize mpe tokosanaka, tozomona ke soki tolie tomeli toye kotalana na bandako nde bolingo. Non, na ayebisi yo ke moto azoya kotala yo chaque temps, ye wana nde alingi yo. Na ayebisi yo ke soki bosangisi maboko na kolia, yango wana nde eza bolingo. Ya bolingo te, hypocrisie. Yuda ntango atekaki Yesu, si atekaki Yesu aye kolia elambo, Yesu ayebaki ke awa moko se ateki nga. Ayebisi bayekoli na ye. Bayekoli balobi eza nani? Yesu alobi moko kati na bino esi ateki nga. Yuda amiyebaki, me azalaki wana aye mpe kolia mpe elambo. Yango elingi koloba te ke mutu nyonso oyo boyoka ne liloba na Nzambe esika moko nde fo kaka bolia, bomela, bozala esika moko, bopartage. Non, eza bongo te. Wana ezali ba sentiment kala. Tango toyebaki Nzambe oyo mpenza te ya solo, tokoma kobondela lelo, tozali nano na ba, na ba, na ba, na ba sentiment. Nzambe oyo, Nzambe ko, Nzambe soki oyebi ye bien, aolakisa yo mpe. So omoni na moto wana ezosimba te, ezosimba nango te, koforce te, kosala hypocrisie te. Nga nazalaka na nga bongo, nakondima na nga mutu, moto ya mokili amona nga mutu mabe. Ndima moto ya mokili amono mabe, me Nzambe ayebi nani yo ozali. Nzambe ayebi nani yo ozali. Ndima no bato ya mokili bamona oza mabe, me non, naza mabe te. Naza mabe te, nayebi nani nga nazali, Nzambe pe ayebi nani nga naza, nayebi oyo naosala. Parce que eza na bato ebele bosalani, asali yo mabe, bosalani mabe, bosengani pardon, kokanisa te motema na yo eza motema na ye. Non, motema ya moto wana eza motema na yo te. Ke nde, nga, ndeti ngai, mpo nakoma na ba point mosusu, namoni pasi. Ba ndeko na nga nao yebisa bino na moni pasi na vie pona batu na za mutu ya bolingo moko nakoma koloba nazalaki po naza pe mutu ya bolingo mais ba sentiment nde na tika nga nazali soki na lingi mutu meme na bomwana na nga tango nao kola soki na lingi mutu oh na lingi yo nako tingama yo eh soki na lingi yo na lingi yo vraiment Mais na pesa nzambe merci na yebisa nzambe na nga sunga bana na nga wana ezalaki ba erreur grave bana na nga bakola bongo te bana na nga bazala bongo te parce que eza mabe po mutu aboma yo mutu asala yo mabe eza pasi te mutu alingi yo alingi yo oyo alingi yo te okoyeba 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 bato baza tellement faux Batu bakomi faux makasi faut toyeba kosalela tango kaka nde nalobaka ekomami nango na bible nionso eza biblique na mokolo na suka tokoyeba toko comprendre ba faux na ba vrai toko comprendre bato ya malamu na bato ya mabe yo moto ozomona nga mabe ozo juge ngai ozobenga nga motema makasi eza motema makasi te nalingi mutu me mutu wana alingi nga te nasala nini Nasala nini? Nakende aboma nga? Nakende mutu wana aboma nga? Non! Non! Na vie Nzambe apesi mutu na mutu likabo na ye. Likabo na yo eya likabo na nga te. Likabo ya wana eza likabo na nga te. Yo koyina nga te mpo na likabo Nzambe atie kati na nga. Okoya koyina nga te ozoya kokosa na kosekisa nga. Hmm? Okoki koyina mutu te ozoya kokosa kosekisa mutu or oza, oza na bo, ko, bolingo te pa mutu eza hypocrisie hypocrisie nazo bango bien eza kindoki soki olingi mutu wana te lakisa mutu kolingi ye te kosekisa ye te mutu a, a, ye moko azala deja bokebi azala na bokebi ke mm, ye nanga esimbaa te Esimbaka te faut nazala na bokebi. Mais yo moto ozosala kindoki olingi ngai te olingi moninga te ozokende boni mama eh ma mimi eh eh ma mimi ma mimi eh eh ma mimi kitoko ma mimi na biso o oh, oa ndoki eza kindoki ya kindoki Olingi nga te osekisa nga poani olingi nga te ozokumbisa nga po na nini oza jaloux na nga ozokumbisa nga po na nini olingi nga te po nini ozokumbisa nga ozoya ko eloge nga po na nini yo moto oza na range na motema oa na kanda ya nga ozoya ko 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 eloge nga oza ki eh kitoko na sepeli na yo ma mimi mpo na nini ozomona yango te ke yo moko wana eza kindoki yo moko vraiment ozomona yango te ke ya kindoki soki olingi mutu te lakisa mutu lakisa mutu ke olingi mutu te omoni na vie tozokosa tozokosa bato tozokanisa tokokosa nzambe nzambe bakosaka ye te na vie nzambe bakosaka ye te Eh na vie nzambe bakosaka nzambe te yo mutu okanisa ozokosa nzambe okosa nzambe te yo mutu ozokanisa ozokosa ngai ozoyela nga ba faux amour na yo wana me na motema olingi nga te oza na quelque bato oyo oloba kolingaka ngai te me ntango okomona nga lakisa lakisa nga pena ke olingi nga te na comprendre nga mpe nazwa je oyo osekisa nga pwani Ozoya kosekisa nga po na nini? Bandeko tala degre ya kindoki oyo batu toza nango oyo batu baza nango nga na ndoki to nom de Jesus tala degre ya kindoki ya batu tala mabe etondi na mitema batu hmm? Ozokende pe kotala muninga, ozokende na ndako ya muninga, olingi ye te. Oza na yo na posa na ye te. Mais mutu pe azo forcer yo pe te ke linga nga kaka linga nga. Lakisa nga kolingi nga te, tia ngo na pratique. Tia ngo na pratique. Ozo kokosa na pwani. Nani akotia yo na prison? Nani akokanga yo? Mutu akokanga yo aza te. Soki olingi mutu te, lakisa mutu ke olingi, olingi na yo confiance na ye te. Mais kozala pharisee te, olingi na yo moninga te, ozosala ki levire, ozovimba, ozovimba. Mais oza faux. Oza faux. Bolingo ba força yango te. Naloba yango chaque fois. Bolingo ba forçaka yango te. Nga na força ba bolingo ebele nakoma casse. Nakoma casse ba ndeko na nga. Na forçaka batu ebele. Ozomona mutu o reve kalingi yo te yo ozo force. Suka nango asali yo kaka mabe. Po motema mutu eza nango kaka mabe. Soki mutu abi akosala yo mabe akosala yo kaka mabe. Semie kutu aluka lolenge akosalela yo na mosika ke na pembeni yo moko oke komitika nga yeyo sala no nga mabe non nga yeyo boma no nga eh donc yo olingi no mutu wana makasi komileka koleka yo moko hmm? Olingi no mutu wana peno azoboya yo azoyina yo alingi aboma yo ozolinga no ka ye po yo nde Omiyina na yo, oza ozo, ozala no na posa na yo moko te. Non, mutu faut milinga. Faut milinga yo moko. Tango omoni na mutu wana ezo simba te, ezo simba te. Ezo simba te. Toza na deux esprits na mokili oyo. Totambolaka na yango. Soki mutu aza na esprit ya Nzambe te, aza na esprit mosusu ekoma, ezo commander ye. Toza kaka na ba esprit mibale. Oyo ezo konza mboka mokili oyo mobimba des esprits ya nzambe na ya satan nayebi nalobaki yango deja na ebandeli soki yo mwana oyebi koza mwana nzambe oza sire ke oza mwana nzambe osalelaka nzambe mpo omoni ki mwana nzambe fo tobetela yango tolo naza mwana nzambe jamais ngai nakoki kozwa eloko ngai naza te naloba ke ngai naza wana non Se nalobi yango na ebandeli, naza ndoki te, nakolata kombo ya kindoki te. Naza nganga te, nakolata te ke naza nganga. Naza soki eh, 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 nani te, nakoki mpe komilatisa mpe te ke non, naza non. Fo oloba yo moko oyo ozali, fo yeba obetela yango mpe tolo. Ya mabe longola, me oyo ya malamu beta tolo, naza oyo nga naza. Naza mwana Nzambe. Okosepelisa bato na mokili modele ndenge nini osepelisi bango soki moto wana alingi yo te alingi yo te. Sepelisa Nzambe. Zala bien na bato. Me moto azoya kolukela yo ba problème. Moto oyo alali alamuki ye moko alobi ke ah nalingi na ngai yo te. Yo osala nini? Osala nini? O force? To força trop na vie tokoma casse wana pena mimi selunga TV aoloba ngo na, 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 na bosolo nyonso to força tokoma casse zala gentil zala bien na bato mais so omoni mutu wana obwakisa yo so omoni mutu wana azosala ba makambo ya, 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 ya neti neti te eh, zonga nsima zonga nsima zwa makambo yango sikoyo na ndenge abiobi o oh. mpo mwana nzambe pako tokozala mpe bazobazoba te mpo babengo kaka motu malamu epai ya motu soit disant epai ya motu na yo moko boye obe motu ya mokili alobaka pardon pardon bandeko mpo moto ya mokili amonoka ke non azalaka bien ye mpena aza mpena hey, eh, aza bien aza bien hey. Eh, Ba evangile wana ke baloba moto ya mokili andima oza bien oza bien eza ba evangile ya kala se nzuluka deja ba evangile ya lelo zala bien na bato me mutu soki a bien na yo te fanda na coin na yo fanda na coin ko forcer nature te ko forcer ye pe te alingo kaka fanda na coin wana ale ba evangile ya kala Makambo ya kala esila ngala. Ba logique ya kala na benga yango yalai makambo ya kala. Moto alingi yo te ozokende kaka kokotidila kokotidila kaka non. Soki moto alingi yo te alingi yo te ayebi mpo ani alingi yo te. Hmm? Ayebi mpo ani alingi yo te. Hmm? Hypocrisie eza mabe. Hypocrisie ezoboma. Hypocrisie ezoboma bato. Okokufa. Pona ozo ozo ozosalela sentiment. Komikosa yo moko conscience na yo te. Kala tozalaki so oyebi moto aolingo te oke kaka kominzodisa kaka kominzodisa kaka alingo kaka alingo kaka yo ozokanisa nde osala non lelo te so okomprendre moto wana alingi yo te alingi yo te koseka. Yango koseka kose, koseka mutu pa na kanda ma osekso. Mutu aoke ebomo aosekisa yo. Boseka. Ka eloba na mama TKM na sepela na eloko na lobaka. Hein, ma collègue ndenge alobaka koseka eza bolingo te. Mawa eza soki ngambo te ba bilo mo baloba bongo oui. Koseka ya bolingo te. Mawa eza ngambo. Koseka ya bolingo te. Oui, wana pena mama TKM. Chapeau. Olobaka makambo ya solo. Kokanisa te soki moto aosekisa yo nde bolia bomela nde alingi yo non. Ba bolingo ba hypocrisie eza ebele. Aye azosekisa oyo bozolia bozomela mais alingi yo te. Ndeko, alingi yo te. Alingi yo te. Sikoyo yo ozoyina bato oyo kutu ntango mosusu azolingo na bolingo ya solo. Oyo akosako wana yo ozoke kokangama na ye. Mpo na nini? Ozangi discernement. Tokeba na ba hypocrite. Hypocrisie eza kindoki, eza mabe. Eza kaka nde nalobi mutu akobanda mbata. Yo ntango kozongisa, ye apesi yo oyo, yo ozongisi oyo. Amemi yo sa hey, ye kutu abeti nga bato mpe bamona ye mbata na ye te bamemi yo sango aza mabe aza mabe aza mabe lelo bana nzambe ebele mpo na sentiment mpo na basentiment basentiment alobi ke mpo kaka bato bamona nga na malamu tika kaka non tika kaka wana eboma yo tika kaka wana ekobomisa yo ndeko un jour okokufa. Totika biloko wana. Soki o comprendre moto alingi yo te, alingi yo te. Alingi yo te. Nge eza na bato mosusu mpe balobaki nalingaka ye te. Mais otali moto yango azosekisa yo. Azoya kosimba yo, azoya kosekisa yo, azoba no, mais esi aloba na bato ke alingaka yo te. Imaginez-vous. Nayeba ata français, nanika yango na français. Eh Nzambe sunga nga ko, naza na posa nayekola français. Eh moko koloba makambo na français esa kitoko. Eh bandeko, ya moko pene obeti likambo na français esala tokos. Eh. Bo imagine bino moko. Mutu penza alobi ke alingaka yo te, mais soki amoni yo, azokoka ko manifester te, azokosa. Selon ye azokosa, nzoka azomikosa ye moko. Yo olobi kolingi nga te, mais ozomikosa yo moko, bongo oza kosekisa nga, nasengi osekisa nga. Nakangi yo na makasi osekisa nga, nakangi yo na makasi ozala non, ozomikosa yo moko, ozokosa nga te, po Nzambe kutu na likolo na bakosaka ete. Tango olingi mutu wana te, ou bien bondela Nzambe, yebisa Nzambe po nini nakoka kolinga mutu oyo te. Bondela Nzambe, yebisa Nzambe po na nini nakoka kolinga mutu oyo te. Nzambe akosunga yo, okolongola haine wana efanda na motema na yo banda soki combien de temps oyo okosaka ke oza mutu na Nzambe, oza mwana Nzambe, oza soki nde nini. Non, Nzambe akolongola haine wana, okomeka koyeba siko ntango oya koseka na mutu, ekoma siko koseka ya bien. Mais longola eloko wana, oza na gentil ya mutu te, oza na problème ya mutu, oyokaki otunaka pe te, yo mela kaka makambo na yo wana oyo oyoka wana otu bato mabe. Soki oza na likambo, oyokeli moninga likambo, yaka kotuna moninga, moninga kosolola na yo ke non ezalaki boye. Mais bato bazalaka ke natiki kaka, natiki kaka, aza na fidititi na motema, kanda. Aa na kanda na motema, mais azoya azosekisa yo, mais wana eza kindoki, eza ozoboma, ozoboma. Nyonso wana mpo ani mpo bato bamono yo oza no bien, ye kutu azalaka nde na problème na baninga te. Keba na bato wana ke ye kutu azalaka akangaka ne kanda te. Atika sepela no na mutu hein. Tosalani mabe, nafandi temps moko boye mpenza, nalingi na kosekisa yo te. Sepela no na bato ya bongo. Me kosepe keba na bato bazalaka ke nga nabombaka kanda te. Nga mpenza tolobani kaka sikoyo esili esili eleki ele oui nga mpe naza bongo nabombaka kanda te. Me na moment wana ntango osali eloko ya bien te, ntina obondela Nzambe, nabi Nzambe longola nga kilo oyo, sunga ngai na lo elongwe. Tant tozongi tozongi tokozonga dans le bon bien bien bien. Wana nde eza hypocrisie te. Me mutu oyo ya ya kaka ah mama tika eleki na ah mama eza me na motema so ntango ozobaka eleki nango oui eza mpe na bato ebele mpe baza bongo nga mpe eh mo mpe nazala bongo ntango namoni eloko wana ah te ele, bon te pome te nalimbisi surtout se nabike nalimbisi nalimbisi nalimbisaka. Mais na vie eza na bato toza ndenge moko te. Moto mosusu alobi alimbisi yo, alimbisi yo te, alimbisi yo te, alimbisi yo te. Aza na kanda, na fidititi no na motema. Nde bakongo balobaka, aa na eloko mo na motema, aza kosekisa yo. Koseka eza bolingo te. Tika bojuger biso ke ozalaka kaka elongi ekangama kangama elongi. Soki naza elongi ekangama mpo osala yenge eloko ya bien te, na osekiso te. Bona sekiso mpo ani na alobi noke mwana Nzambe azala zoba. Mwana Nzambe azala zoba zoba te. Mwana Nzambe mpe te yaki esali na bandi kosekaseka lokola kizengi nde babike na mwana Nzambe. Non, non. Yesu, eh? Tomonaki Yesu. Yesu azali kopesa bato baréponse. Eza na Bible. Oyeli ye bagauche droite, Yesu atie yo na tout droit. Yesu azali zobazoba te ke mpo aza mwana Nzambe, bato baya bamonele. Non, kosambela eza bien, mais lobi te tozala bazoba bato. Tozala bazoba bato te. Bandeko, yeba hypocrite aza mabe. Hypocrite akoboma yo. Hypocrisie eza eloko mabe, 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 mabe makasi. Ezoboma. Hypocrisie ezoboma, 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 ezoboma mingi. Bakoti na sa mabele mpo bakangamaki na bahypocrite. Tokoteya makambo ya Nzambe comme il faut. Ntango eza bongo, eza bongo. Bible elobi toloba na bosolo. Awa vérité nde eza efandi na livre oyo. Vérité efandi na livre oyo. Même vérité blessaka, eswaka. Ngai naloba yango, eh, eloko baloba, balobaka ke vérité, toute la vérité, soki ce n'est pas bon à dire. Soki nalobi français mpe mabe, nayebi te. Wana eza babiloko mindele bayela biso. Bible awa namona yango te sika baloba ke vérité nyonso eza ya koloba te. Non, na Bible namona yango te. Eza nde bamindele pa ba, surtout basango. Ntango bazo oye olobi boye boye boye, ayebisi yo ke hey, soki omonaki asalaki mabe, so tala koloba eloko oyo te, parce que vérité nyonso yango te, mpo baza bato ya masumu. Oyo moso omonaki ye na mabe, alobi komeka te, akangi yo monoko. Mais Bible elobi toloba vérité, parce que vérité nde ekokangola biso. Soki olingi moninga te, fandisa moninga, alobaki eloko osalaki mokwana na sepele nango te, esili, bolimbisani. Kozala te mutu wana yo kutu ofandaka te, olinga kutu kofandela makambo te, ofandaka kutu te. Ozwani problème na moninga na 10 heures, yo olingi kofanda te, ozwa kosekisa moninga. C'est quoi ça? Eza kindoki wana, eza pena kindoki. Yo bofandeli likambo te, bosololi na moninga te, mbamo osekisa nga ya na sens. Eza na biloko mosusu mpe ya nango banal, bokofanda na bino te, bocontinue vie. Mais eza na bamakambo mosusu mpena fo bofanda, botia na mesa, bolobani, botoya mikolo, osengi pardon. Mais so omoni motu kaka yo bike ye kuta alandaka nete, aha, oza sûr. Eza na bato mosusu ya na deux choses ya bato. Eza na bato mosusu alandaka na ye mpe te, me aza na motema na malamu. Eza na bato mosusu olobi ke ye alandaka ne te, me aza na motema mabe, akosala mpe mabe. Donc bandeko, nalobi mingi. Oyo ezalaki mpenza émission na ngai na mokolo ya lelo, mpo biso oyo tozobenga bana, tobengama bana Nzambe, fo toloba vérité. Toloba vérité, tozalaka bato ya sentiment te. Soki olingi motu, linga motu na ndenge ya solo, kozala hypocrite te. Soki mpo olingi motu te, lakisa motu. Soki mpo olingi otia motu wana mopanzi, tia ye mopanzi, ayeba mpena ke ye alingaka na ye confiance isu te na nga, c'est tout. Mais koya kokosa motu te, ozosekisa ye na motema. Ntango mosusu kutu, surtout babiso oyo bato ya bavérité, vérité, bato baoyo bayinaka biso mpo nini? Vérité eleki, vérité oyo eleki. Olobi ke ngai vraiment, eh, nalingaka na nga baje oyo te, nalingaka na nga baje oyo te, baje oyo mpa na nga nalingaka yango te. Ntango olobi boye ke sikoyo motu oyo aza moto ya hypocrisie, alobi ke omoni, tala ndenge alobaka, aza mabe, kutu naye kosalisa kaka je asiliki. Mais hypocrite osala nini? Osalisi ye je, asepeli nango te, mais abare abare. Non, eza mabe, eza lisumu. Longwa na hypocrisie, longwa na hypocrisie. Hypocrisie, même ozokende kosambela, eza mabe. Soki oza na problème ya motu, Benga moninga, loba na moninga bosilani, ntango ozosekisa moninga, ozoseka avec joie, avec esengo moko ya bana na Nzambe. Kozala te oza na fidititi ya moninga na motema, ozoya koseka mpo bamona yo nde mutu malamu, yo nde mwana Nzambe, yo nde mama diaconesse, yo nde soki nani, bakombo oyo ebele oza nango, nzoka oza bongo te, eza mabe. Ba hypocrite nionso bokolanda video na nga boyoka mateya oyo nateyi pona hypocrisie, longua na hypocrisie soki olingi mutu te lakisa ke olingi ngai te koya ko barre te po mona ke ngai nde mutu mabe yo mutu malamu yo tango ngai nakosala ke nalingi na ngai yo te oloba ke omoni kutu non yo nde oza mabe koleka nga po ngai nalakisi nani ngai naza yo ozobomba oza mabe. Wana ba ndeko tokomi boye vraiment tokomi na suka video na biso na pesi bino nyoso ba mbote ba mbote ba mbote ebele kaka ndenge nalobi mwana nzambe kozala zoba zoba te mwana nzambe kozala egube gube te nde ba ba ndeko na biso ba mongo balobaka kozala gube gube te mwana nzambe fongola miso eh mokili eza na makambo ebele keba na moto aza kosekisa yo Koseka wana pe euta pe na motema. Oyo a s'abonner te, tango bozo tala video ya mama Mimi Selunga TV, o s'abonner, o s'abonner esengaka mbongo te, s'abonner hein, bo s'abonner massivement bo tombola ndeko na bino soki motema mabe te ba s'abonnaka kaka. Balobi eza likambo ya ngolu, eza likambo ya don. Mutu nionso te aza na don ya koya liboso ya camera alakisa elongi na ye. Soki Nzambe apesi yo don wana poa nini tosalela yango? Toza na youtube awa pona kolakisa tolo te kotuta tolo te mais eza don kati ya mutu. Tango mutu aza na don oza na don. Mususu pe akozala na don ya kosala eloko mususu toko soutenir. Soutenir ndeko. S'abonner, like video. Partager pe soki pe olingi o partager partager ekosengo mbongo te totika kimotema mabe merci beaucoup na batu nionso bozalaki na sima wana kotala video na nga na pesi bana membre nionso ya Facebook na nga ba mbote na pamboli nzambe lelo eza mokolo ya anniversaire ya papa na nga mage akufa nzambe alola azala na ye naza na mawa me na pe na esengo po nzambe moto asala liwa Kaka mokolo yango wana na pamboli nzambe mwana na nga troisième na nga abotama pe kaka meme date na papa na nga na pesi ye pe kaka ba na pesi nzambe wana merci apesi su mwana nga eh, mbula susu moko likolo ya ba mbula aza nango nzambe azala na biso nionso nzambe abomba biso Nzambe aleka na kobatela biso la team oye la team tokangana tokende liboso ba ndeko nionso ba yaya ba papa ba maman na poni mutu te po soki na bino nabanda kotanga ba kombo toza tellement ebele po mida aza mutu ya batu soki oza mutu ya mida te mitala malamu naza mutu ya batu Donc merci beaucoup wana vraiment na lombango nyonso nazokanga video na nga napesi bino bambote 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 nzambe alola mwana biso merci beaucoup ciao ciao.